Oyo aya na blouson na kati yango. Nga moto bayoji ya mwa moto te ya baniveau mona bazalaka te. Donc bataka moins cher wana kuna so so oye na répondre te fona tandi olati. Mais akima ngo refoulé ndeni ozala na doc te. Refoulement ezalaki par rapport ya bon nalata bilamba cher hein? Bon normalement eya bilamba ba, ba congolais te n'est-ce pas bien? Ah. Ouais. Ya so omoni mutu nango bakangi okoti boloko. Mais sikoyo yo otikaka ba Switzerlandais Ah, kogogola bato ya Paris, eh, les blousons les plus chers. Oyo aya na blouson na kati yango. Suisse d'abord, sapeur ati. Donc nga moko na présentaka mamba sap. Le reste batikali wana wana ba fanatique na ngai. Oyo aya na blouson na kati yango. Kota Suisse kutu oh, to eh. to tiango na part. Sapeur ati kanga mo. Donc bafandaka na nde bafanda ba bato ba chocolat. Donc basalaka misala na bango miso ba mécanicien forme ekoma échanger niveau ekoma ba niveau ya cher donc tobetaka biloko mona ba Kanye West na ba Jay-Z. Ezalaka nde nini? Outi olia likelemba ya mitu mibale, olie moto ya liboso, pan, obendi blouson. Oyo aya na blouson na kati yango. Oyo aya na blouson na kati yango. So nazongisa moto wana na Angola. Donc yo na oboma o. Ye na beta ye KO na plein Paris. Bino mo boa ba témoin boyebi retour na ye boyebi so nazongisa ye wapi. So azonga Angola grâce mpo na ngai. Na minute oyo obeti Nzambe, sikoyo okomi nani? Mais sikoyo côté ba, côté ba chant, côté ba chant. Mais côté ba chant, est-ce que plan moko ya cher lisusu ezoya? Chant mosusu ezoya e préparé mais na dévoiler na kombo ya, ya, ya artiste oyo ayembanga te. Na mo boule kutu, nde na mo boule. Soit maître Gims ayembanga. Soit maître Gims ayembanga. Akima monana asu te obunga. Nabunga, nabunga par rapport ya baventurier bakota trop na masolo yango. Donc fallait tolimwa. Totikeli bango temps, tomoni ke basolola kaka te, baya na ba t-shirt, ba basket, mutu nyonso akolata t-shirt aye onga saper. Mutu alati mwa yoji na ye mwa asombi mwa 2000 euros, wana bilamba te. Ya ba niveau na nga te, wana biloko ya ba niveau mona bazala. Donc nga niveau na nga namona mutu te, nga abeta na première division. Bon bato ba yoji, bato ba troisième division, moi kande za équipe ya football. Zwanga bien, zwanga bien, zwanga bien. Votre émission de nayebisaka bino masolo ya kati, souriante de caliente, kumeda de l'arta, sauce à la pulanganda. Balobi chaud dedans, chaud dehors, kasi chaud partout. Ah. Hakim Prince de Lausanne, Divo Deo Kasongo, Eric Kasongo. Nandimi te, nandimi te ke eza yo. Andungu ndungu ndungu, richa richa, chucha chucha. C'est yaya, omoni la danse du chien. Oh Milou, il a peur. De quoi? Du mur. Oh Milou, ma chaîne, il a Batali bord et comme Boras. Mais votre émission de Nefsa, non Masola Kati en direct de Paris, Wapi, na place Vendôme. Na minute oyo, nde na loba place Vendôme, na yebi ke na minute oyo, na zabi na avec ba zaba menga papa français. Ya yebi masolo na loba, somo na tiki moustache, hel mundo, moustache etikali mpo na obule, vie na nga jengaka, jengaka, espérant na shakara. Masolo bayembaka ya ba place Vendôme. Siko lelo pena na kati ba mpipa longo, to na place ba place Vendôme, mais place Vendôme ya lelo naza na nani nde nayebisaka bino. Votre émission Marcelin Kilwa, babi l'empereur de Coventry. Otunaki figure de camp pote masolo elekai na London. Mais lelo na Paris, naza na Hakim Prince de Lausanne. Balobi maillot jaune eza mutu oyo ana maillot oyo a mener course. Pona course so ozo mener balataka maillot jaune. Yango omoni maillot jaune na ye. Maillot jaune na ye. Babi les chansons les plus chères depuis 2014 et puis la voiture les plus chères, Jeep la plus chère. Donc masolo tout ça cher cher cher. Na émission la plus chère, zonga bien, favelas de muchachalado souriante de caliente kumeda de l'art sauce à la pulanganda chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Richa, richa. Andungu ndungu ndungu. Bobina la danse du chien, bozala grave, bozala ya mate. Ba simba mir. Oyebi système en boîte. Abanga mir mais abanga contravention te. Oya vandama subat. Bakanga yo. O comprendre yo moko ke olobanga mur, faut banga ba caméra na ba mbila. Mais police de la presse naza awa na kati ya Paris 2014 nde tolobaki poto elati elamba, poto ekomi lailai, place Vendôme engengi, mais tokota 2015 yango Akim Prince de Lausanne alobaki Papa Ross, faut tokutana nga na yo na sommet ya masolo, na sommet ya masolo poto beta ba devoir à domicile na ba exercice oyo azopesa mpo na 2015. Mpo na 2015 boza na ba exercice ya Akim Prince de Lausanne, mais na koloba trop te, na komonopoliser mpe masolo te. Ranger Smith babi El Mundo, le monde est à toi, le monde est à lui. Ye nde moto asimbi masolo. Tolinga tozwa Prince Akim, ah, Akim Prince de Lausanne, toyeba masolo nini aye nango mpo oyo mboka modoko ja fo akofera, oyo mboka ya nani, ya la negrita mondelendele nabwaki ye kota azali. Yo yebi kaka masolo akati assistance de loin spirituel, mais nabengela bino Akim Prince de Lausanne na esprit ya andongo ndongo ndongo richa richa chucha chucha se yaya masolo akati Akim Prince de Lausanne, Akim Prince de Lausanne. Akim, nalati bagan nabeto kaka chuki po nga na koti na système ave na nga Félix Wazekwa, mais vie a malile alia ya wana beti baboro système. Akim, oyo namoni ondire sapin, moto ebimi na car, ondire oyo lokola sapin. Bon, micro eyo. Boyebi kaka toza na système ya blouson le plus cher du monde, donc pas parole si oyebi oza wa sapeur, mais ya niveau te. Bomba nanu, bomba nanu makambo blouson oyo. Nga nabi kaka oye lokola sapin. Nayebi te soki Père Noël avant l'heure, tokomi mpe na fin de l'année, nayebi te soki Père Noël avant l'heure. Bambote na yo, ba bonsoir na yo. Bon. Place Vendôme ba 2 heures du matin. Bonsoir pa parole. Si oyebi kaka biso tovivaka trop luxe, yango moni ta bakote tofréquentaka na butu. Donc tobandi année 2015, tokota kala mingi te, yango topesa exercice mosusu. Yango toyei kote oyo mpo yo ozwi nga kote. Oyebi kaka nayebisaki yo ke nga naye na bamaster na na famille na nga, tobeta biso tour. Biso nga fréquentaka trop luxe. Oyebi kaka nga masa Keni West na Jésus, c'est la principauté. Oyebi la principauté, oza kuna besoin oloba te. Ntango nazotala El Mundo, ozwi base wana, oyebi ntango nazotala déjà, nazosentir ke vraiment luxe ya kosakana te. Mais ça fait moi mikolo ebele Akim Prince Lausanne tomonaki osu te. Et puis nga namonaki kaka video moko boye, Akim Prince Lausanne barefoulé ye etaki mbiaka ya poto ti baplace Vendôme. Donc oza moto mpenza oviva baespérant espérant na Shakara jengaka place Vendôme eyembama yo na mikili. Donc oza mona moto ya poto akala bapoto ebele oyo biso tolobaka nazwanga bien, mais okoma ye refoulé. Naningi nano nayeba na avant tokota vraiment masolo akati bablouson. Namoni déjà engenga trop, mais Akima koma ye refoulé ndeni ozala na dok te? Te, bon, refoulement ezalaki par rapport ya bon, nalata bilamba cher. Oyebi guerre nga na motu wana nde suka oyo nazongisa na Ngola. Donc tema alata bilamba cher trop nde alobi trop exagéré, fo nazonga na ndambu moke na mboka na yango, nabeta ye tour na Kini. Donc soki ozoexpliquer bato tu baotala biso ke crime na yo eza ke olataki trop cher, barefoulé? Barefoulé nga wa mpe nde na boye nabanga mpe su nde nalati boye, nayebi te so olobi na ngai esukelaka nde. Donc so au place Vendôme, mindele baotala yo, namoni bakare soki eye etelemi etali yo nanu epesi ok. Nayebi ke parmi bango mpe bambila bazali. Est ce que na Suisse peut-être, na Paris forme ya crime te? Ici c'est la capitale de la mode, bakokango te lobi. Mais est ce que eza kaka mpona olataki danger barefoulé yo? Bien, ezalaki nango kaka greco, ezalaki nango kaka greco, okoti na basystème ya ndenge toomona mona mikolo oyo, mwa titre moko mpo esalaka base. Te, bon, forme ekoma trop na technologie. Kala eyaki omona lelo moto aolata mwa t-shirt, abeti mwa biloko moko boye, bayoji na bango ya baniveau mona bazara amona ye kaka nga saper. Donc bamonta mike ba 2000 euros, nga moto amonta na te. Sikoyo forme ekoma échange niveau, ekoma niveau ya cher. Donc tobetaka biloko mona bakeni West na bajésus, bamundele acomprendre te ke me ndeni yo olata niveau wana likolo. Donc balingi balandela baimpôt. Yo osombelama 21 000, sikoyo impôt, à partir ya baimpôt, bacomprendre ke impôt ya 21 000 na ofuta mbongo ebele. Donc yango wana esengaki mpena ke Ouais. Donc bakangaki yo na masolo ya fisc? Oui. Masolo ya badéclaration impôt? Oui, parce que bilamba ezalaka 21 000. Oh. Donc batala bambila nyonso ya monde entier, batala ya émission, babi te, bazwi décision. Donc fo nazonga na yango, nazonga. Mais normalement, toexpliquer bana bato baolanda biso, normalement ngai nayebi ke na Suisse ezalaka paradis fiscaux, bakojuge yo te. Soit bamillion na yo eleki ebele, elateli no eleki cher, bango babombaka bambongo kutu. So nakoti kote wana, ekozwi so baproblème. Babombaka na bambongo ya bato wana. Mais comment bakanga kaka mpona forme olamba biso kaka? Eza lambation kaka quoi. Bon, yoyebi kaka nalata trop cher, yango mona atikala nga moko mpe numéro 1. Mais bon, otikala numéro 1, nayebi te, ça fait, nabi bien, ah, tout à l'heure que ça fait un bail, ezwi temps, akima monana asu te. Obunga sikoyo, obunga boneni, disparition kaka boye. Yo bilamba eleki mpasi? Te, nabunga, nabunga par rapport ya baaventurier bakota trop na masolo yango. Donc fallait tolimwa, totikeli bango temps, tomoni ke basolola kaka te. Baya na ba-t-shirt, babasket, mutu nyonso akolata t-shirt aye mponga asaper. Moto alati mwa yoji na ye, mwa asombi mwa 2000 euro wana, bilamba te ya baniveau na nga te wana, biloko ya baniveau mona bazala. Donc nga na niveau na nga, namona mutu te. Nga abetaka na première division. Bon, bato bayoji, bato ba troisième division. Moi kaka nde ezala équipe ya football, troisième division, deuxième division na troisième division, donc na première. Donc nga na moto ya première division. Donc Na bien, Akim, nayoki olobi première division, yo obetaka na première division. Mais nga mpe na ndenge na nga, nazoi mwa boule moko boye, mwa boule derrière la tête na buleke. Nzambe ya poto, ye nde moto aza kosala ke soki apamboli bakim, babimi boye, bolobilobi. Depuis Nzambe ya poto azonga na ya koma Nzambe Angola, nayebi te soki nakoloba bongo, mais depuis akenda Angola, on dirait Akim sikoyo azangaki adversaire oyo bokobeta na ye mpena. Nayebi te, yo moko mpe, donc ye nde moto aza kosala match ezala. Te, le seul nde ezalaka kaka ke Tyson na Foreman, les deux grands poids lourds, mais moko fo abetama KO. Ye na beta ye KO na plein Paris. Bino mo boawa témoin, boyebi retour na ye, boyebi so nazongisa ye wapi. So azonga Angola, grâce mpo na ngai. Donc nga mpe mona kolobaki azonga. Donc na miniti oyo azala na bongo. Donc na miniti oyo obeti Nzambe, sikoyo okomi nani? Po obeti Nzambe, selo ndenge olobi nabeti Nzambe, sikoyo El Mundo, motu soko abeti Nzambe, tokobenge nani? Beta Nzambe. Donc yo tobenge Beta Nzambe. Ah, donc Beta Nzambe. Donc Beta Nzambe, Akim Prince de Lausanne, Beta Nzambe. Bon, okondima titre wana ya misika? Ah, donc nga Beta Nzambe, le maître de votre maître. Bon, si bapalangani te, si batelengani te, bana bamaolala nzala na Paris, ya bamaotambola. Papa azonga, ozonga na Ngola, sala effort. Ye solo. So okutani so yesu boye, mora problème le plus grave, parce que les blousons les plus chers ezela o omela pema. Donc oza noka kuna. Donc nde nazongisa yo kuna. Donc match no nga tokosoka kuma solo nde te, mpo aza hors jeu. Na bien, Akim, yo ezalaka so toza na Akim, toyebi ke tobeta makambo ya bilamba. Bilamba deya toomona. Et puis mingimingi otiaka se te, les voitures les plus chères, maillot jaune aza wana nde. Bon. Nalobaki moto agagnaka course alataka maillot jaune, mais la, ch- les chans, la chanson, la plus la chère de chanson Paris. la plus chère, eza sous comme cas de Paris. Non, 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 du monde, parce La, que bon, faut la chanson la plus chère du monde. Album mpe ezobimabima. Bon, jusque là toyebi te, yo ozalaka plus Fally Ipupa? Te, nga na moto ya bato nyonso, mais Ah, moto ya bato tu. Fally ya motu na ngai. Mais sikoyo côté Oh. côté bachant, côté bachant, côté po to bilamba tokoloba après, mais côté bachant, est ce que plan moko ya cher lisusu ezoya, ou bien omoni kaka yo moko depuis babeta yo la chanson la plus chère, okoma neti moto batiaka na sa mai? Bon. So olingo obima kaka, bazongisi yo. Bon, chant Ekomi mosusu, ndenge. Chant mosusu ezoya, eye préparé, mais nao dévoile na nkombo ya artiste oyo ayembanga te. Na mobule kutu nde na mobule, soit Maître Gims ayembanga. Oh, donc explique non, Maître Gims oyo kaka ya ba Watibi, ya ba Section d'Assaut kuna, babwakaka bato te, mabanga kotelaka te. Eh, nga Okolimwa te. Nga moto alibanga te. Nga libanga ya niveau na nga te. Mais kuna Libanga bayembaka te. Te, mais tosololi ne masolo ya nzembo wana. Donc pour la première fois, Ouais. na rap français, Bayemba un Bayemba. jeune congolais, un jeune congolais de première classe. Jeune congolais de première classe. Ouais. Donc, Bon, Hakim. jeune le plus cher. Na jeune le plus cher, obi na Vendôme awa econfirmame nango. Tomoni mpenza ke jeune le plus cher na ndenge otelemi na Vendôme ezoconcorde. Mais boro namoni yango déjà boro. Te boro oyo omona omona yango nayebi te ele mosusu soit folongola lunette. Oyo eza basublime. Omona Omoni omona wana te zela babord ya deux sortes oyo Te, mais- bamatisa baoption oyo eza 11 000 euros. Nazongi nano na balinete range zwa police de la presse, eh. Marcelin Kilo na pio bambote talaka London oyo oyo basublime. Donc nde na bona omona ngo na rayon X bor oyo namona yango moto Ah, na omona yango na magasin? Te, namona yango mpa mutu, mais mutu yango ake vacance. Te, ah, Sikoyo oza na bor eyoma. Te. Ntango ake vacances. Bor oyo so bakangela yango mutu sai mundele acomprendre ke omérite yango te, donc bazongisa yango na digal. Oh, yo lobi ngai abi ake vacance. Vona Te, biloko bon. biloko ya pasteur leader. Te, na mokuse Leader. bor oyo même osombi yango, Eh. bakanga ngo na nzela, barécupere yango, bazongisa yango na digal. Ah. Donc il faut ozala masa bakeni wesela ya Jésus mpo betelo abo. Nabia Akim Prince de Lausanne, yo lobaka mingi ke tozalaki na pantalon le plus cher, namoni yo su na blouson le plus cher Du monde. Blouson le plus cher, blouson le plus cher il du y a monde. Bruxelles, il y a Bruxelles. Ah, bon, Blouson les plus chers, on va préciser bien. Il y a tous les sapeurs à Bruxelles. Il y a tous les sapeurs à Londres, tous les sapeurs à Switzerland, tous les sapeurs à monde entier. Donc, batutu balobela bilamba. Oh, il y a un blouson na kati yango. Yo makambo ya oyo na bambwa mbwa mbwa tie lokola asimbi mira obanga asubama asimbi mira obanga mira obanga mbila te andongo ndongo ndongo richa richa chucha chucha omoni makambo wana niveau ekomi na bi. Donc, oyo aya nango na kati yango. Donc, bien atumbi yango na pelisa yango moto. Akim Prince de Lausanne. Ouais. Nabika bakoka te. Te, yoka nga sikoyo elo nga nalandeli awa mingimingi, elo nalandeli eza ke ozwi mwa temps depuis noko wana abetaka yango yo nde Te, noko wana Ena passé. te, yoka. Noko wana Basoldat te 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 ah te blouson. Mbila binoka abeti klaxon popo omoni ezali mbila parce que bamoni blouson abeti klaxon siko basoldaki yango mpo ezalaki soldat avant l'âge ou bien? Bah, jamais Avant blouson. l'heure. Moto ayebi bilamba basoldat jamais blouson. Moto ayebi ma bilamba bablouson so basolde blouson seke ya ba nayebi te bakutira mike mike. Malgré un an après, 6 mois après, nayebi te nakitisa. Te mama, une année après te, po oyo yango ebimi kala te, oyo yango ya 2014, 2015, 2016, 2017 ntina 2032, donc ntina 2032 taka basali blouson moko boye Keba. e continue. Michael Jackson akosekwa mpona makambo ba Michael Jackson abina tombo pan akati makambo. Bon, normalement eya bilamba bacongolais te, n'est-ce pas bien? Ah. Ouais. Ya so omoni mutu nango bakangi okoti boloko. Mais so amoni yo nango. Na ngai nayeba aire moko, Akim Prince de Lausanne, na Switzerland wana basaper bayalaka te. Yo soki obeti kaka bor na yo moko boye, pantalon le plus cher, okiteli bato ya Paris o yango oyo le plus cher bana Vendôme. Sikoyo yo so na blouson pan nga kuna boso ndenge nabeka Akim yango akendaka mpe nalukaka nalukaka bamba mo masolo ya blouson epesi kaka oyo Akim azotourne na Paris wana na périph na bihel mundo système kaka tokutana na Akim ye mpe kaka moto ya bastratégie pan autolib po ya mwana Paris eh, hel mundo. Nayebi. Le monde est à lui. Donc monaka système ya carte bleue pan atie abadje pan tozwi car toye rattrape yo tomoni ke blouson le plus cher siko yo na bato ya Paris. Bon, nga Paris. Omoni favela elandi biso ntina Vendôme pendant na expliqué favela elandi biso ntina Vendôme wana baccord diplomatique mais bacomprendre ke malgré bayibi bambongo ya bamboka mais na blouson oyo bazotelema mpo niveau na niveau malgré bayibi bambongo ya Burkina Faso wana moto ya Burkina Faso auti oleka. Mais batelema mpo na blouson. Batelemi kaka mpona makambo ya blouson oyo. Siko ngai ngai nayeba na Switzerland wana mpo Narcisse Kalamba babi Nas for TV yebisa ngai oyo basaper bazalaka kuna na Suisse, mais siko yo otikaka baswitzerlandais oyaka kogogola bato ya Paris, eh, les blousons les plus chers, les pantalons les plus chers, bigogo bigogo bigogo. Heureusement mpe bapapa rosi mpe ba range ozwi bo. Ta mosusu mpe nakobunda Richmond. Bon. Mais oyaka kokokola na Paris, pourquoi olinga baparisien te? Basala oni ebota? Bon, rancune. Paris eya deuxième ville na ngai. Ebele na ya Paris liboso na bango. Donc nga Jojo Joana, belle de belle, boyebi ka. Mais soki ya mama bilamba, guerre ya bilamba ekoma guerre mo internationale. Ça n'a rien à voir na Paris ou bien so na mboka nini. Suisse d'abord, ça perd ati. Donc nga moko na présentaka mamba sap, le reste batikali wana wana bafanatique na ngai. Donc baa bafanatique na nga, tokokontre bango kutu te. Basaper so bande nini. Donc na nga, mpo na nga, ba bafomi, ba banzinzi, bato ya troisième division na kuna, ta babeta masolo na bango te. Donc bafandaka na nde bafanda, ba bato bachokola. Donc basalaka misala na bango, mosusu bamécanicien, mosusu balokotaka poubelle. Donc so olokotaka poubelle, oti poubelle, wa mécanicien, wa mécanicien. Donc obeta masolo ya bilamba te. Donc kota Suisse kutu, totyango na apart, saper atikanga mo. Guy TGV, Guy TGV, oki masolo Oh, Guy TGV, Guy TGV amasa na ngai. Donc Guy TGV akoexpliquer yo. Guy TGV olongoli. Te, Guy TGV amasa na ngai, atie na mopanzi. Donc Guy TGV. Donc saper atie na Suisse. Na minute Nanga oyo moko. Na minute oyo tobombi yo mwa dimi. Guy TGV, Bon, tobombi oyo yo. atya mutu makasi, oyo ya Suisse atya mutu makasi ya Papa Ros. Oyo ya Suisse atya mutu makasi, ayepa na yo. Mais faut ya bilamba bien, oye mpe na voiture ya bien. Donc il faut ya na luxe. Koya te, nga moto bayoji ya mwa moto te, ya baniveau ngona bazalaka te. Donc bataka moins cher wana kuna. So oye na répondre te, faut nata nde olati. Donc so nazongisa moto wana na Ngola, donc yo na oboma o. Babi Switzerland, Switzerland, babi Nancy, Nancy surtout mayele ye azalaka na Switzerland, babi maison beautiful, maison masolo ya beauté. Akima bige saper azalaka ne kuna te. Guy TGV, tobombi ye, totie na mopanzi. Mais na kolandela masolo avec Narcisse Kalamba, nakofuye na kati ya Switzerland wana nde nabayi kaka masolo kati Marcelin Kilwa ye na Conventry. Tolobeti na masolo bato ya Conventry te. Mais sikoyo eloko mona ngai naloba susu ezalaka nde nini? Outi olia likelemba ya mitu mibale, olie moto ya liboso pan, obendi blouson, obi bon, nakebeta bango mpo yo ezalaka bo mama wana Suisse na pio mbote. Soki basecret yali, c'est le moment. Mbwa azobanga mire, asimbi mire, omoni biloko yango batali bord. Mbwa asimbi mire, aobanga, azosuba, aobanga mire, mais aobanga mbila te. Oyo eza place Vendôme, ici c'est Paris. Babi zwanga bien votre émission. Donc nde tolobaka souriante de caliente, commedia dell'arte, sauce à la pulanganda, chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Times Square avec Ranger Smith El Mundo, balobi masolo akati. Et puis ye moko au minéral, napesi yo bambote place ozali. Au minéral, yo yebi Akim Prince de Lausanne, ye yo alati kitoko. Donc y a rien à dire. Nde tolobaka suis chez wam wana peti nanga fulek, suis chez wam, suis chez wam. Ranger, fais-moi plaisir, file-moi ça dit comité Vendôme, masolo Paris. Je suis chez wam, je suis chez wam, ici c'est Paris. Akim Prince de Lausanne alobi bien, il est chez lui. Paris, c'est chez lui. Et puis Masola forme international. Il va frapper là où il veut. Mais Partout. Non, non, mon ok, ok, il reste ça, mais un peu beau, ok, non, il reste ça. Bon, Ok, mais non, côté mususu, ok, non, bon. Non, non, take na bata Tchétchénie. Kota ba Tchécoslovaquie, ba kuna obulaka bango te. Te, na minute oyo, na rival te. Même na Bruxelles, ba Bruxelles wana. Rival Okendaka te. Bon, na bamaster mingi na Bruxelles, Aline Osende, Batusimba. Bon, master nanga papa français eza mamenga, papa Maëlis et Maëva. Donc Alain Paka, yoyebika. Donc Cédric Neige, Dino Falanga, coucou la boîte noire de Paris. Mais ngai na Bruxelles, na basaper namona rival ati so na ye kuna ku baolela moto abatama na ndenge na ye. Donc yaka na blouson, faut oleka na monta blouson oyo na blouson eleki yo. Donc na minute oyo nanga mo. Ese nakozala mwa curieux, nayeba blouson mpe normalement mpo matière eza ebele, ekokuta mpe ba combien? Tokoloba prix nango. Bon, blouson oyo te, toloba vérité, blouson 11 000 euros. Bona vérité. Vérité, 11 000 euros. Boobeta na internet, obeti Gianni Versace na internet te, tokopesa yoka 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 papa. Saka pesa prix, longola zéro asuka. Te, boyoka. 11 000 euros, 1100. Bon, bato tolongola zéro. Te, bato baconsulte Facebook be babeta na internet na site ya Gianni Versace, batali collection, batali montant. Donc tondo opesaka masolo, nakoya na bapapier nano, tambolaka na papier nano, olakisa te. Côté prix, totie 11 000 ndenge olobi. Toya siko na pantalon te, okimaka na blouson, tokitana mpe na pantalon. C'est le pantalon le plus cher aussi. Bon, pantalon, pantalon, toi, na 4200 euros pantalon. Chaussure 1100. Bon, bocalcule bino ma palais, nayebi te, bocalcule. So coopérer na saper mo nga bato na obunda ngo bakende osana bajezi lese botikali bwa trop mike. Donc boyebi kaka ve chinois nazongisa yango la, mais oyo botikali wana, yebaki esimba te. Ogi poto Amede Manzila. Donc Akim, Akim Prince, zwa bachéri kuna, bapembe chéro, zwa bapembe chéro, baleli bapembe chéro, baleli baleli mpenza Akim Prince na ndenge vrai, na ndenge lokuta te. Bapesi mpenza ke non, masolo yango eza bongo. Donc toyabima na place Vendôme oyo ya mikili Ranger Smith El Mundo. Mais Akim, oyebi bavérité moko ebimaki awa, nayebi te so nabenga yango bavérité ou bien balukuta, mais lokola nga aza au milieu, yo oyebi kaka biso lipaso biso na kati ya toyokaka kaka babi Akim akendaka kosesa bacuir ne moko bopa vie moko bazalaka kote ya nsima Barbes wana. Après atie bagriffe na ye kosala émission, alati bilamba ngo bambwa, ezalaki biloko ya bachinois, babiloko tobeta na batrafic d'influence, osalaka bamasolo wana. Sikoyo awa yo ozwi temps mpo otiatia babibendo tututututu, oya kaka ekokana kaka na blouson wana ya 1100. Tokondo compte babouton moko moko. Te, yo nayebi te, le mosusu ere yango oyo nga nalia nanga avance. Olobi. Namona ya modele, me babaki yo obetisaka yango na deuxième phase nango. Sikoyo nayebi te, ozwi temps na yo mpo un an ekozwa mpe travaux un an kuzitu ya manu wana, biloko ya trop tomoda fait à la main. Donc ozwi vraiment temps na yo, okotiaka bibende na yo malembe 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 malembe. Ale comme maillot jaune mpe ezalaka, omemeli biso maillot jaune, obi bon yango oyo. Maillot jaune na ye nango, nayebisa bino ke soki ata mwa masana na famille na ngai, il faut kaka biso nyonso bastar, soki mpo bakendi basa bajesi, alaka so bakara mike, bakara minene na bakara so ya ndeni. Donc maillot jaune ebele babelela moins cher, mais baya nango te, babelela na luwa yango, boya nango te, boya na mokolo ya karo ya bomona yango te, toujours ezalaka ya ngai. Donc blouson nga nako jamais. Donc boyebi, c'est la principauté. Donc boyebi ka. La principauté nde nazoyesa bino oyo azwanga bien. Fin de l'année ezaka neti système ya feti. Donc yango omona aire moko, donc aire moko naobeta mpenza biloko na ngai ya andongo ndongo ndongo, richa richa, chucha chucha, mais aza mpenza na bachucha chucha. Soki otali na se, okomonaka ye bachucha chucha, ye mpe verité atikaka. Ndenge ozomonaka. Mais bali yango baa bateti mpo te, bandeko nde bazali zali awa, baboucheron bazali, baquartier bazali, bachanel bazali. Soki aza ya lokuta, osanti mpenza ke Place vie nanga modogo jafa kopera yemba. Osanti mpenza ke léopard abongwani nyao po awa tembe te. Mais votre émission nde nayebisaka bino, favelas de muchachalados, souriante de caliente, kumeda de l'arta, sauce à la pulanganda, babi chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Franco Th napesi yo bambote. Mais sikoyo nde to année sili 2014, vie chinois akenda, otindi yangola ndenge olobi aza na exercice, otindi yangola sikoyo. Te, nazongisa ye. Ozongisa, otindi, ozongisa ye. Donc mpona tembe nde eleka ye. Tembelekaki, bazongisi yangola. Yo ndenge oza siko awa, siko otikali yo moko siko 2015 yango porte. Soki Ranger azwi boye, Ranger zona porte ya Panama, bamona mpenza ke 2015 ndenge nini tokokota, tokobimela na place Vendôme, tokokende boye, bakomona mpena nde tokokendele boye. Sikoyo 2015, Akim Prince de Lausanne, ozoloba nini? Osouhaite bato nini? Bango mpe baya badomine yo, eza ndenge nini? Okobeta bango kaka bigogo, ebanda ocontinue, okobanda oyano kaka kofrappe, eza boule neuf mai ndeni 2015? Bon, 2015 napesi bino na exercice na bolongola, bolongola na blouson le plus cher oyo, longola yango. Ye moto asola na ye. Oyo alongola blouson, ye moto asolola na ye. So bolongoli yango te, bomonanga mpe soutien na kota pale. Donc oyo aloba ye, oye ofingi, oye na eloko te, na répondaka yo jamais. Na moto ya deuxième, na première, na ba troisième division te, na moto ya première division. Na répondaka n'importe qui te. Ata ofingi nga, boyebi, bofingaka mbala ebele na ya olobaka te. Masa na nga, masa na nga Bondri, Pima Vert, Emma Kalema, Ogi Poto, le banquier, le banquier Switzerland. Donc maître Niki Toto, maître CD, petit na nga, Jasco Milano. Bon, papa oyo yo comprendre gars. Donc oyo olongola eloko na 2015, ye mna asola na ye. Masolo kati oyebi, naseki. Oyebi pourquoi naseki? Naseki sikoyo na bule époque wana, ntango nayoka nzembo ya Place Vendôme, ndenge banda oyemba yango, nzembo vie nanga Modogo ja fanfare, napesi mbote. Et puis na bule vie nanga jengaka espérant na Shakara oyo nanda aloba tout à l'heure. Natiki moustache oyo na hommage à vie wana. Nayebiki kote mo banda oyemba nzembo ngo ya mwa triste. Bayembaki bavena, babi vena asombi blouson, alobi agangi, akomi ye alire, akomi. Mais yo soki oza moto apoto akala, mais pourquoi olinga soki obeti boye, oye pene na bazwanga bien, obeti tout le monde bambata? Elo rage no eutaka wapi? Elo ni vraiment énervaka yo mpo fo expliquaka bango kaka, bayokaka, bayokaka, bacomprenaka, bacomprenaka. Mais à chaque fois bango mpe tembe ezoboma bango, mpo oyo oza moto akota Fally kuna, balobaki tembe nde ezoboma bango. Mais omona te ke des années, des années, obanda oyaka kofrappe, kofrappe, yo moko obi adversaire asude, otikali yo moko. Mais obundana nani? Et puis pourquoi tu fais ça? Te, nalakisa bango niveau nini bafanda parler, songo bima bima bien. Bazonga bapalin. Te, bazonga déjà, toolamusa bango susu te, yo mona bango susu. Ah donc oh, sikoyo bazonga palin, yo lingo tya bango na tombo, po oyebi babiloko oyo ekobomisa motu kaka otala kaka na te. Rangeler otyango na bayoutube bwana, oyebi ke bato mosusu monaka na palin bobu AVC. Mais trop cher prix nango nde bakoyoka yango, bamisusu na Kini bakopike bacrise. Sikoyo yo badégâts wana oza kosala wana, humaine, même pas matériel, mais dégâts humaine, plaisir no vraiment ezalaka nini? Akim Prince Lausanne, ofrappe bo trop cher mpo na ebiki ndenge oza bozoka elengi aseki. Siko onayebi kozoyoka elengi po oyebi ke oto ayebisanga ke tente mo na Londres, alobi oyo aleki nga bilamba. Nayebisaka oyo na toza kuna besoin otanga komona te. Nayebisa, oyebisaka tente mo boye, nayebisa yo. Nga nabaki tente Vigoureux de Campo, natangi nkombo na ye, Vigoureux de Campo. Eh, bablouson namonaki pa Vigoureux. Te, pardon. Pardon. Donc bude Vigoureux de Campo, napesi yo bambote, napesi yo bambote, Vigoureux de Campo oyo Akim Prince de Lausanne. Yo kobenga Vigoureux de Campo. Te, nzinzi na bilamba, nzinzi, s'il te plaît. Nabia. Te, ye te, pardon, s'il te plaît. Temo killer. Te, ye te. Bokondimelanga quand même. Te, so otangi ta Brice Mpangi, vie nanga Brice Mpangi na osola, mais ye te, pardon. Brice Mpangi wana vie na biso, topie yo bambote. Mais ye toosolola, mais oyebi mpe Vigoureux de Campo switzerlandais, ye mpe akoya wana mpe. Ayebana nanu te, te, ayebana nanu te. Partout chaud de Ayebana nanu te. Vigoureux de Campo. Te, bayebi ye te. Obiki ya koti studio. Te, bayebi ye te. Bayebi ye te. Bon, Vigoureux de Campo oyo babi la guerre est commencé. Akim Prince oza na bi ayebi yo. Na niveau na nga te, akoka te, pardon. Aluka ba ni 15, ba so banani, badide nzongo, bato ba troisième division. Nga te, nga niveau mosusu. Nga nakobunda na Keni West, na Jesi, bango te. Akim. Bango te. Bon, joyeux Noël na bino tout bato bonda olanda Zwanga bien, votre émission nde nayebisaka bino toujours souriante de caliente kumeda de l'arta sauce à la pulanganda. Napesi papa français bambote na bana na ye mapasa. Napesi Calvin Chunza, yaya na Laura Chunza, mwasi ya Richard Richacha. Et puis napesi Chacho Pipo de Madrid. Bon, Tinto de Verano. Nga napesi Landry, Pima Vert de Paris, na madame na ye Chacha, vie na nga Jérôme Ntingi, moi chinois de Kin, mwana na ngai Kenji le Prince, basakanaki trop. Napesi Wilson mbote. Donc napesi Alain Paka mbote, napesi Dino Falanga et Cédric Neige. Donc tosuki wana. Mpo na bato tu babetaka 2015. Bosotan, blouson le plus cher du monde. Donc bosote, bolata ba jogging, bolata ba natumba moto, natumba moto na miso. Bolata, bolata ba biloko wana tolataka mikolo nyonso. Bolata biloko balingi. Bon. Je pense qu'il manque Morgane Pacholzi. Mais zwanga bien votre émission. Et Virgile. Nde nayebisaka bino gaz na gaz, nazwi bastar ya Pologne. Oyo bastar ya Pologne tellement bamoni ngai na Kim de Presse. Ale andungu, richa richa, chucha chucha.